Edino image toko mona sitoyo panja sango ya Congo ah yo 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 panja sango ya Congo edino image panja sitoyo yo panja sango ya Congo émission kitoko yeko talama panja sango ya Congo émission munene na kati ya Congo ozo pesi la masolo ya solo donc biso nyonso sima nango 999 panja sango ya Congo edino image Panja sango ya Congo, bana Paris, bana Londres, bana Belgique, bana Hollande, bana Suisse, bana Canada, bana partout. Panja sango ya Congo, edino image, bolanda yango, po yango ezana makambo ya solo, utaka na source. Edino image papa, edino image, ye azolanda masolo ya Ferregola na panja sango ya Congo. Edino image, sango ya Congo, musama mwana azoloba panja sango ya Congo. Edino image, na bana kisasa bana mukili mobimba sika panja sango ya Congo. C'est pour sango na bino panzani eza ya kopanzana. Tala soko lingi ligala no panza sango. Sango panzana. Soko lingi église panza sango. Soko lingi ba business makamu nyonso panzana na mukili oyo. Okoma kwa ba bishop tatu ba charismatique le pasteur people. Tani lingi ozana batika boye yaka na panza sango ya Congo ya grave na bengi bino masolo yango oyo. Edino photo image na Paris. Edino photo image na Paris. Edino photo image na Sarah Edino image de France de cœur. Ambara Kosiamba. Mbote mingi na balandi ya www.panja sango ya Congo na yambo ya kobana émission na ngai na opesa mbote na baye basungaka panja sango ya Congo na pesi mbote la ngai na mama Irene Bengazi balobi la marraine ya panja sango ya Congo soki na komona mama Irene Bengazi na komona lisusu Adrien Mukiadi balobi vient na ngai yobi gande osute na panja sango ya Congo babi ya site na bino na mona susu Riki Service balobi mwana moke na motete na ye balobi botikela pe temps ekomi ya Riki Service balobi pusana kaka ndenge lia salobaka noko lia salobaka pusana kaka to vanda ndenge pe edino image aye ko vanda na kati ya panja sango ya Congo. Alors pendant que musika te esika oto ali panja sango ya Congo sita panja sango ya Congo evanda rande awa ezana bokasete ya Aaron Mitogas yemda pese sika na ye po panja sango ya Congo ekoko sala musala na yango. Alors donc ne musika te pona kobanda masolo na ngai na oyambela bino invité moko azakani na poto ya boyebiye asala pe ya mingi mais kasi lelo ye moko ko se présenter boko kamwa eza nani ona yambi lelo nde na solo ya kana bino invité na ngai na plateau. Bonjour maître. Bonjour. Na sepeli ko yambayo na plateau ya panja sango ya Congo mingi to yebiye mingi pe to yebiye te. Mais na otika ye a se présenter ngana yebi aza icône moko ya mboka na biso RDC asala fierté ya mboka na biso ndenge zala kaka. Alors maestro oko se présenter baye baso za nani? Moi je m'appelle Maréchal Nzoubé. Maréchal Nzoubé. Ouais. Balandi ya pala sango Congo boyoki Maréchal Nzoubé o to kaka maître Nzoubé. Na mo boya mingi kombo maître wana. Akoma oboya ne komba ki maître ye alingaka ne mingi Maréchal Nzoubé. Alors mingi boy ba Maréchal Nzoubé te Maréchal Nzoubé ye wa Maréchal nino memiso o memiso na mkwalilo na ko mani quand nous zinga na utei musana nga oui on mettre tout ça la moi émission 2-3 phrases pas de problème oui na répondre à la question za yo réponse za nga c'est vrai problème ezati Maréchal alobi ba question za nga ba réponse za ye première question nangi ali na ye bananu pourquoi Maréchal Nzoubé parce que tu dis ba maître bali mais yo du coup au longano maître au commando maréchal pourquoi maréchal et na longwa te na zara maréchal depuis ça depuis que ça maréchal ça doit bien maréchal na ya plusieurs noms ba kombo belé nga ba maître Nzoubé les loba Nzoubé ba kombo belé na sala école de Nzoubé oui parce que aujourd'hui so kena ki ça so mona trop de Nzoubé donc tant ba bien maître Nzoubé ba to bien maréchal Nzoubé ba to bien extraterrestre ba to bien l'homme qui fait la loi ba to bien Makonga Bibotu di kuba ko bakake biswanzambe lito ya nzoku
bato baza kobenga Jidoka Nzamba kumisaka muto ba champion na ba kombo ebele ba onde na zolo ba o ba yebi na ba kombo ebele bato babenga na mokili. Alors kombo maréchal et da kombo lelote tout le monde parce que soko taille de l'eau OK na kinwana na mbinza. Omona vini mo etikala na ri maître tala mingi caméra pour maréchal Nzube etikala même na balabala. Maréchal Nzube balanda pendant ça ngwa Congo bozo mona Maréchal Nzube alobi azala kini na makombo ebele mokili ebe na makombo ebele biso peut-être na Europe awande tuza koyeba na kombo ya maître mais azala ka maître ti azala ka ni maréchal Baïba na bango maréchal Nzube. Baïbi qui n'a pas un maréchal Nzube. Maître Nzube parce que maître Zara à titre. Quelqu'un a eu le ceinture noire, donc c'est comme chez nous au Congo, donc maître. Maître c'est un titre, non au gravité. Si on a une maréchal, non pas ça que comme maréchal wana. Maréchal Nzube. Parce que tu dis que judo, ou sportif ou nene ou kanga, aux maître pour faut mutu moko ya kopesa yo kombo wana lelo comme maréchal. Nena yeba nana ngo pese ko kuma maréchal wana to ezaka ka mokili kam de bon ye photo pese grade à maréchal hein na source makambo oui ngana na mona mbinza ouais pauvre président Nabiso son nom repose en paix président Mobutu oui il était maréchal ouais comme azala likolo ya batinyoso oui tanga na sa na ba histoire vrai ba to mona fois ben maréchal oh bato amonenga komba kopesanga maréchal extraterrestre yaki na collègue na bino joka weba joka to kata pardon to temporiser na no to temporiser na place wana maréchal alobi kombono yaki parce que azaki likolo wana ezo concerné nde yengai te ndenge alobi na tuniye pourquoi maréchal alobi maréchal kombo wana parce que azaki likolo ya ba point d'interrogation continuez maréchal. Ah oui, parce que tozaki na moment on a habité le lot ndenge na so ba maréchal ba ko ba belé. Mais tant on ba benga maréchal, tozaka maréchal Mobutu, oui, maréchal Nzube, maréchal Jibempiana. On était trois à l'époque. Vous êtes à trois. Ba sportif on a ba yebi parce que ngai ba to ba tera ba tricot ba ko maréchal Nzube. Hein? Ba to la ta ba compétition ba maréchal Nzube. Donc ça combo le lot combo kala. Tozolo ba kesa na époque ya Mobutu tant ngaki en vie. Ah oui, tala kaka na ozonga lera Mobutu. Mais ça na amena époque Mobutu parce que époque où il y a na biso na bando binate na la poto. Ah oui. Bon balanda pendant ça on Congo comprendre combo ya maréchal et uta wapi parce que toi qui na mokonza mboka azalaki maréchal et côté ndule toi qui na JB Piana le souverain azalaki maréchal et côté sport IEP et ça là on monte m'a pas cité parce que ils ont un titre mais c'est histoire vraie. Ils ont histoire vraie ndenge ya lobby et on est à 3. Abi bazaka à 3. On a habité sur Basel à mettre à 3. Maréchal Mobutu, maréchal Nzube et maréchal JB Piana. Mais banda na habité que maréchal Nzube azalaka non yoka maréchal mususte hein ndé na tambola. Ngabe na habité hein. Ah, na habité donc ils allaient à combo, ils allaient à pe ils allaient et le ngwa raté le quoi na boya na côté qui mettre. Normalement boya na qui mettre parce que là trop de maîtres. Trop de maîtres. Il y a des maîtres les vrais, oui. Il y a des maîtres les faux vrais. Des faux vrais, ça veut dire. Les faux vrais. Des faux vrais, ça veut dire. C'est-à-dire, Azana est faux. Azana est faux. Mais Moutamona Mokili Azali, on va bien faux. Donc Azana est faux, mais les vrais. C'est-à-dire, Azana est faux, mais le corps a Mokili. Oui. Nous sommes en réalité donc vrai. Les faux vrais. Les faux vrais. Mettre les vrais faux. Les vrais faux. Ouais. Maître, comment ça la confusion? Maître, il m'a expliqué l'indépendance en Congo parce que comment ça la confusion? Mais ils ont parce que il y a des gens au monde ailleurs, maître. Bon, c'est quoi ce Babengi maître. Maître Robert Révi a tenu son mobilité. Ils ont un titre. Ils ont un titre. Ils ont un titre. Donc, pour tout le monde, pas venir dans le palais. À ça, on peut exporter. À combien de coups de tête, si vous avez un maître, mon accord. Il y a solo. Ah oui. Oh. Vous comprenez non? Na comprendre aussi que la fois passée na auto yamba collègue na yo maître Mandiangu JP Mandiangu auto ko lo appelle likamboka auto lo ba mais ça ba réalité mokili ba réalité mokili aux maître ba lobito obeta mokili mobimba yo mona so dans zongi na kala na David Doué na France to zongi ba Fabien Kan ba Thierry Ley oui na David Doué les mois na biso lek na biso na ni Teddy Riner on mona bango place ba bunda on mona ba benga bango maître non basala amona kata tatami nakata tatami bon tozongi pana biso na Congo oui ezaka Zaïre pana biso zaka vrai parce qu'il y a des teti ba yalara pour montrer qui mettre na yo au bandi na on a libanda
pour na bateti ba la tina ni mezaki nango bien penda mingité mais il faut ça ande trop na discipline na yo au moins na discipline on est ngai so na tali côté na nga parcours na nga la sali ba sport et belé o na olo ba ebi na sali karaté na karaté club Kalomo qui pas grand maître Louyeyi oui après master na ngai na pesi ba mbote belé ka shamanko mimengambe na Suède na Stockholm Mingambe oui azungai na club na ya bundisi nga pe compétition na club na ye mais avant Mingambe na ye ko sala karaté na masa na maître Nelly to manane karaté pa ye to longo na Kalomo ki na ye pa sensei Zamo yemta comme ça nga mo liko na karaté après master na nga Mimi Engambe a mimi nga na karaté tina compétition mais na sa judo na sa masa le belé après ko sala karaté na sala boxe pas ya maître na karaté osuka ki na ceinture nini na la ceinture marron na karaté na bunda compétition maître Baigon ayebi nga na milia karaté mbote mingi Baigon mutunanga na bandal maître asala masanope belé Baigon tondi marabaninga quoi je veux dire quoi donc nako ba parce que na meka solo amaramyoso ba master nanga ba collègue nanga o ba travail nanga ba so ba moni place to mutu wana azab nani ya mana physique comme un collègue nanga masuba nanga maître Thierry Bumba ayebi manolo babi ye azani ya mala physique surtout bandi physique na lembati yango to mona ba maître mususu donc to benga ka respect réciproque oui tango moni mona moko bolé muswa ya zo bunga nzela le mususu abina bata obeta wer musu na tali na bi et apika lokola ngana babite na obeta vie molf et apika ngana lokola na bi na obeta maître carré et aka lokola ngana babi na obeta maître amisa méthode kosaka parce que tant yo boki na obeta mutu wana obeta eloko nini o ya éviter même so obeta e pour za jeune ya na âge oui ouais mais na zone dimato obeta e pelo ni obeta est-ce que ba niveau pour comment est-ce que olenda pelo ko la pour que na obeta mais na éviter pour la mona ngana obeta nga batute na comme je suis mais il faut que l'ongole molimo batona motola sakate ye fa beta mutu wana tango zo beta eza batona ba rane azon ngazo ne risque pour azwa succès mais risque na mabe oui on azolo bango na ndenga mabe te risque na mabe tango obeta la calcul obeta mutu est-ce que yo obeta mutu ayo moko ou bien yo obeta ya groupe est-ce que yo obeta mutu na osimba mbeli ou bien yo na maboko pour ça zo compter mutu wana c'est un vie na yo asala masano yo sala est-ce que ko obeta mais tout ça a point d'interrogation peut-être bon parce que par rapport à l'âge vraiment que l'âge est avancé ba moni que ngana zana jeune na luxa mingi mama mbongo nano mais na ba po muta beta nga faire attention loko na lobaka fais attention so ba tiki ba kangi biso place mo na obeta nga parce que les mususu bo excusez na ba mono rétiser les mususu ko ba sunzo ta moi c'était pour bitumbe za ba sans sebele pongai tano aussi ça mailo nyo si c'est ba bitumbe ko continuer na oswa minu ti place nyonso nga ba swa na nzoto mibale mso na oswa yongo na ko bamba ona mabanga eza bitumbati ya bitumba lobile mso obundati donc mais na mona ba bato ba robeta bato so landi bango bien na circuit ya masanga so ameli ba masanga ne ba muscador na air mo mona ga te no beta viana na osigner viana mais tant comme asiko beaucoup de fara oui biso bonne na tuna pourquoi biso to revarater na osigner viana na obeta viana otozonga ga surtout parce que discipline na bilona bango ko qualité quand même ba discipline est de belé oui ba discipline est belé tout ça ba sport est belé judo karaté boxe full ba sport est belé mais pourquoi ba vague wana comme yara ke o ngana fona signer ka mettre machipe mandiango fona betaille c'est ça na bien ça ba faute yango no mona bingana ngana nga ba be yanga sous maître té da bazonga ka kombo nga kala maréchal parce que le lot so ba ba maître ba koma ko zwango en grosso modo et comment nomoro ya ki voyou so ba bengo maître donc ouais bango bokoma pe mal vie hein te ngato koma mal vite par rapport déjà ndena vivre na mboko parce que ça maréchal ndena vivre na mboko na moi distance nakutana petite sœur na nga ba mote na musika ha zena mongita ozoluka to sala émission ba to sala ya propre zena to sala ya propre parce que yo zana kata domaine oui oyebi makamno yo tuna zena na do kima ote mais to sala émission oyo tuna na répondre yo donc réponse na ngona zena donc bobo na Lyon l'émission non vérité pour le sali ya ba maître to lobela donc ngai na zala libanda ya ba maître c'est-à-dire son na libanda ya ba maître donc il faut pas mélanger bango so bazui na bango ba fonction ki maître ba sala ba menga so mutalobi oh na ki ça c'est ya sala boy oui
na kisasa na sala boye mena sala yote parce que oh le do sala mais le roi ko to benga biso lenga na poto na tika kuluna te mena oka kuluna na kisasa et comme on kuluna mais kuluna na ba succès na kisasa bo ngbo na poto maka moneza na kateawa hein na poto to tambola na luka mbongo après mibeko pesa kana sima Maréchal na kacho balabate siko po buzo ba nso esila makamoso o zo be esila kikuluna na ba maître na ba sportif ambara kuzia mananzela omegeka mouvement po azana non sportif est-ce que ça peut autoriser ba vrai maître ya solo ba ko sa kuluna te wazo sala kuluna makambo do makambo zolo ba ezo zoye est-ce que yo ko e ba vrai maître solo ko sa kuluna te parce que aza fier na discipline na ye aza fier na art na ye aza ko défendre art na esprit bien basé belé na Paris mais na ye pona tanga ba kombo ba tout ba bon sportif ne pour n'attendre ba kombo ba tout y a bien y a bon non y a mauvais mais ba o ba zo sala ba bien mais ba o ba dehors maman libanda a ba rêver il faut ba kanisa et logo nini bango ba ko sala poto ba idéologie on est logo bango lo kin ba la poto ko sala ki kuluna ou bien ko sala ba bango ma mwana ba bango la poto ezara pe souti ah to ko lukala pour awa o ko sala ndeni ba bote ba mwala ande mo biso to bimani na vivaka monde na vivara yo mo ndenge na vivara bakare belé parmi voilà et conseiller que maréchal oui nakacho malobati maréchal peut aussi disparaître hein oui que ça a disparu dans le monde des sports hein oui pourquoi sur le lot peut-être kulu na peut côté na makamba sport peut-être et ça peut ba faute na bino maréchal bobungi na bino na makamba non ba faute na biso te mais na zotalisa mingi ba sportif a lelo na hôtel sabongo na sport lelo bena discipline ya te par rapport à biso na ba ovio to kutaka parce que so na tuni lelo moko biso ngala na belève na so na yega boye bazolia na bi mate bazé oliat tozolia par ordre de shinga boti olia bana bavandi maître Mbata mbote na musika poza kishasa maître Mbata ceinture noire 4e dan moi no nga propre maître Mbata osukula kimono est-ce que botu na ngale ba sportif lelo est-ce que ba maître na bino ba recommander bino ninga ba osukula kimono maître na yo est-ce que maître no donc c'est-à-dire l'accès des sports échanger parce que biso place tozala ki so kwesi ndena ba sportif azo ka mibeko taba habite maître kwesi toto ba ordre de shinga donc voilà la yo bazo de shinga maréchal azoloba donc vous comprenez oui donc ba mbote belé na maître na ngai maître Mamisa c'est mon père donc papa Leknanga pour biso ya famille maître Tchembe père Leknanga donc maître Mamisa mutasala lelo po maréchal azala lelo maréchal maître Mamisa père Leknanga mutazonga na club pour capitaine Tchembe maître Mamisa a évolué nanga parce que à dehors d'entraînement dozwanga amemanga na eloko to benga ISTEC Institut supérieur théologie de Kinshasa ezaki ba pasteur soka menga na butu wana abana ko beta nga ba mouvement na ba pelouse talaka ya zaki ba catégorie belenga mo machombeka ba abana ko bamba nga na sena asala ba mouvement na ye ngana bloka bozo kuela ba ndenge ya sa wana na bloquer donc ça na comment mire mingi be zaraye et puis to kutaki ba supérieur na club na biso ba laki le rôle supérieur na ngai maître Guy Lutete était supérieur par rapport à moi na yego sebla mingi na robunda ba collègue nanga le rôle maître Thierry Bumba Chimanga Bumba leka maître Bobo Vandam c'est mon vieux maître Bobo Bambote Belé vieux nanga et King Zabanga ba supérieur na biso grand frère nanga propre maître Jado Mungombe aussi c'est mon supérieur. On était tous ensemble. Vous comprenez? Mais, en réalité, ngai inde mutu na ego tombola na ego bimisa. Mbinza wana. Ah, mbinza. Ngande mu na ego bimisa mbinza wana na ego tombola ngo penda na image ya mampenda ya judo quoi. Baebi. Donc mbinza kaka. Te ngana tobunda compétition na kisasati. Mais pourtant bazo tanga derrière pour image wana bne ya. Tanto to ngaliema. Parce que ngana ade ya mutu na matonge wana na siège qui hein na matonge na siège na tambula na master nga machuda oh lengole wabi mettre machuda balobi to tambula na ye mais maréchal yo liboso ya panda sangwa Congo hein différence ya ba club bango na geda ngai na pe côté na ngapona ngai na club na ngala slash de club ngalima avant bango nyoso basala ba Kodokan nazara derrière club pour machuda za fondateur ya club Kodokan ngape na cofondateur club notaka bimsaide ngana na stenaki
na musika na ba maître Jika ebiso na babinaza jeune ya liboso wa sa club na Kisasa parce que ba club wa kala to na Kisasa wana tana oloba o aninga contredire nga loba tana oloba ba club wa kala na Kisasa tozaka na judo club Ikaji ouais. Judo club Geda Judo club Barumbu Judo club Lingwala Judo club Centrokin Judo club Kamikaze Judo club Matete ouais. Ouragan Judo club Salongo DSP Kitambo ezalaka pour utape na kata DSP Judo club Bandal nanga to bimina ba club ka banzela moko Bandal fondateur à Judo club Bandal ezalaka maître Deyo na collègue na ye maître Ogisha après vient na biso papa Dak ayekozwa relève wana son âme repose en paix na fondateur à Judo club Bandal ezalaka maître Deyo na collègue na ye Ogisha parce que domisa ba club ganzela moyer mo vient na Deyo ayobenga maître Nzube ya otaka biso poa pour bango ba utape ko sala judo na mbinza na DSP. Vous comprenez? Na bo santé judo club ngiri wana na ba club ezalaka akala ba club ezalaka lelo ouais lelo noko ba club comment belé ça bien parce que monde déjà ko évoluer parce que mais lenga na sa club ba club na simeyaka neti maître Magema sagi judo club Lemba judo club Samoral et Samaka maître Ogi Boyaka ayako sa appelle judo club Kauka judo club on attrapé et yaka mais bah c'est comme ezalaka c'est comme à l'époque dans club son abossé autant ezalaki judo club Kishasa et ça ma sima club nanga judo club Gaulois et ko salama ba club onga na ina tina Kisasa hein ba club musupe bimeza ngo mabete nde monde zo eza ko évoluer c'est bon courage siko nakatio malobate maréchal ba club ngo bimara na ko ndengo sans autorisation au maréchal Lamuki Amélie Mwati na ye et puis ajuka idée na ye ka funa ça la club nanga ou bezaki na comment na faut que la fédération aux permission so mutamoni azane capable à koki ko sala club pourquoi pas il faut kabola o yo za nango kabona baningati mais ezala rande na professeur a bien to benga na France ba entraîneur a bien vous comprenez si ko tango yo sala tango yo outi na club na yo OK fonder yo club ba supérieur na yo ba télé melaki ote ba ezalaka bon so ba télé mais là ba télé manga na okaka te teti tant ba télé manga na okaka te déjà et puis na moment na sali club ba transférer ngai mbala moko ba tekinga parce que biso tozali bato ali boso oyo ba banda transfert ya mo resomba ba jidoka na Kisasa oyo bango vérité za biso bino judo le libanais mo na Kisasa judo ke Budokan kota gare centrale l'air somba ba judo kuna abandi ko somba maître Ziko maître pauvre janvier son âme repose en paix wana maître Ziko outi na club ni Barumbu Saint-Paul aye na ngaliema non babi biso toza ba tu o le ba kotaka transfert ba no somba judo club na yo ngai ba longo ki kuna na ngaliema ba sominga na club wana pa libanais wana na ville donc libanais yaki asali na kamati club na ngana sundoli yango pa ya libanais pa ba capitaine na ngai maître 12e monde maître Mbata na petit frère na maître Itea nga moko na kena transfert kuna maître Couteau grand frère à maître Bobo Vandam na maître Mami Savalia monga transfert donc club wana na Budokan yango mutengena mabo somba ba Jidoka c'est un libanais bazaki soutien pas Budokwai ouais lelo Budokan ouais et ça na gare centrale ba ina soutien avec famille Moleka ba lolo Moleka ba Ignace Moleka donc bango nde bazoi makanisa osomba ba Jidoka tozaki belé kuna ba sombaki donc libanais le raé azaki na posa ba meilleur ya Kisasa asa moi sélectionné azaki na posa meilleur ya Kisasa il faut azwa na Kisasa compétition azui 7 champions d'Isaïr ya 7 vice-champion d'Isaïr na batu basala combo batu musu basala combo lokola ba Fabien Koutama yan ngé ko yate parce que pena pour moi on a pas au la paix Fabien Koutama à Centrokin yan ngé ko na club na besoin mais pas meilleur on est qui ça vraiment ba oh wala ki na la titre libanais on a le quoi na famille Moleka ba somba biso nyos tozaki bele tozaki donc so ba bengi ba na équipe nationale to ki na club mobimba place à libanais donc biso nyos to ki na équipe nationale tozaka ba 25 28 parce que na otanga na tangiti tana tango maître Ziko azaki na maître Janvier azalaki
Ngamoko Maréchal Nzube na yalaki, maître Richard Nangwile, grand judoka complet azalaki, Fabien Samouzu à Londres azalaki, pauvre maître Mifune azalaki, Sato azalaki, maître Muzungu Biko azalaka, natangi pauvre Kambaka Muzuna azalaki, pauvre maître Fuga, son âme repose à paix azalaka, César Leki a famille à Fabien Samouzu azalaka, pauvre Mubando Douglas, son âme repose en paix azalaka, au mon niveau libanais na kobonsaka mo muke batwaye barango pose la grande judoka il faut la rose la titre traité ils ont la grande judoka bazwa titre traité oui ba grand sportif bazwa titre traité mais c'est un grand tant mususu oyebi oko gagner pe mutulelo le so gagner par hasard so azio lo bien taper pour gagner monsieur Zalara mutongo pele monsieur la bien té ndenge la équipe mo boye gagner na ngo Paris oui hein ils ont la ngo pour mutongo la bien gagner c'est so bandé lo bien gagner. Hein? Parce que bah, grand judoka bah ali, hein? Au bête il Fabien Koutama parce que c'est un grand, hein? Fabien Koutama, c'est un grand. Au bête qui est grand judo le bi l'aime sous nom. Au gagner Maréchal Nzube au bi té non. Parce qu'il y a des grands judokas. Son atangi bah petit bah n'importe quoi na rôle là-bas. L'homme, les gars Fabien Koutama c'est un grand judoka. Bah petit nabiso le roi bah maître Gigis bah grand. Banda sango bilili edino image tokomona sitoyo panja sango ya Congo yo panja sango ya Congo edino image panja sitoyo panja sango ya Congo émission kitoko yeko talama panja sango ya Congo émission munene na kati ya Congo ozo pesela masolo ya solo donc biso nyonso sima nango 999 panja sango ya Congo edino image Banda sango bilili émission moko boye maître les jeunes maîtres Dadi Bakoye nandima ki opé hein. Ah les jeunes maîtres Dadi Bakoye bon judoka vrai maître judo quoi quand ninga loba ouais abuni asa judo a bien quoi asa judo a bien judo champagne mais le rôle à bango va mettre l'homme va mettre Rémi Maïngi ouais mais il y a Rémi qui est plus ancien par rapport à Dadi oui. Mais Dadi a bundi pena biso mais tu sais ancien mais bah je dois bien quoi bah je dois bien aller va mettre Sato va mettre Saito aussi Tomboshi bah vrai judoka ba leka na mboka wana bazali belé ils ont des génération la génération la génération qu'on appelle le roi Venanga on attend Venanga Jean-Claude Massikine Massikine ouais on a pas supérieur na bino ouais après bango bino boyo la grand maître ouais bah tapele belé ba grand judoka belé na kin ba grand maître Mami Sarwa ngai maître Bobo Vandam Chimanga oh to zaleka na poto alors na poto on a pari maître Bobo Vandam Chimanga na été so ebi c'est les grands il y a judo hein comme maître Limabé oui vient en W1 maître Limabé ouais toujours quoi il y a ebi awa bende de kola W1 salina yo maître King Zadbanga ouais batoka ba maître Jado Mungombe maître Chiri Bumba idole nanga non sage de rotami supérieur nanga maître Gilou Tété ah donc celui le comment ça judo idole nanga supérieur nanga travail naé ah ouais parce que tant il y a Zagada ceinture marron gars la ceinture jaune t'as vu il y a des choses moi j'ai fait le judo avec les japonais c'est vrai moi j'ai fait le judo avec les japonais on tant les japonais ba y en 84 mais dans banda déjà judo na sala n'était na cause na photo mon on a japonais autant na 84 ba photo on peut na c'est hôtel bien assez ils alaka hein photo année 84 oui ce hôtel na c'est ezalaka voilà t'as vu les photos là ozongo bien na fongolango t'as vu Nzube date sa photo en rouge na c'est na photo hein 84 ozongo l'année oui na zomona 84 oui n'habite ceux qui au la sango ba tuba mona Maréchal Nzube oyo ngai là c'est monsieur maître Miyazaki
Ça, c'est le coin maître Ariaki Endo. Ça, c'est mon oncle, grand maître, son âme repose un peu, capitaine Tchembe. Aboubakar, l'autre là, Kombe Bungi. Oh, Pessimou Kongo, c'est mon vieux, maître Maurice Achille, la Toulouse. Toto Basko, Maréchal. Maréchal, yé. Ngaye, vous avez Ngaye, tu vois, ils sont moi, mon gars, Ngaye. Donc voilà. Donc il y a 1984. 84. Donc c'est-à-dire, ils ont qu'on a collé dans le mais en 84 il y a des mandages de pour Nazaré et judoka. Et ça juste au démonstration dans mon galima. Ah vous avez des junior. Ah on a vers 14-15 ans. Ah 14-15 ans. Ah. Donc judo bandé on a âge né. Judo bah 7 ans. Ah 7 ans. Donc dès qu'on a la poto banda rapper judo na moké, c'est pas collé dans. Voilà. Ah donc maître Nzoubé maréchal Nzoubé. Merci, excusez-moi, merci beaucoup à maître Jadon Mongombe pour la photo. Il y a une photo. Il y a une photo, merci beaucoup pour la maître Jadon. Tant qu'on a la photo, c'est-à-dire, la photo pas m'battre, na moins commentaire la photo. C'est mon vieux maître Jika na Lyon, Wambote Belé. Vrai maître Jido. A commenter pour la photo. A commenter dans celle lobby, n'engeni nos la championne dans la vie. Dans ça déjà bateau à venir, qu'on travaille dans le Japon à l'époque. Même les locaux qui aura chance à ça. Mais les locaux japonais, ça a pu sauter. Car les locaux ont chance à ça japonais parce qu'il y a Jido, on n'a pas la fondateur à Jido, c'est Jigoro Kano. Ah oui. Moi, nous, tu as chance à travailler dans le japonais des fois. Comme la vie m'a maître Thierry, les maître Bobo Vandam. Ouais. On a vu dans la maître Guy Tete, maître Maurice à Toulouse. Vraiment, maître Maurice na Toulouse, puis Wambote Belé, grand frère Nanga, maître Jado Mongombe. Donc vraiment, c'est ça quoi, parce que tu as la chance, il y a des japonais, on sait les japonais par rapport, parce que club, on a vu chose d'ailleurs, le club salon. Il y a BSP, avec moi BSP, brigade spéciale présentielle. Oui, oui. Ah, de Boza qui chance là, parce que Boza qui n'a. Il y a BSP. Oui, il n'a qu'à BSP. À l'époque, parce que les seuls clubs où ils ont la tatami. Club où ils ont la tatami, ils ont la qui a BSP. Mais en gros, parce que club a beaucoup tout. Ils ont ça na BSP. Il y a un qui a tatami parce que compétition à judo, tout le monde dango, la poussière m'a baillé tout bien à coupo. Botier, bâche, tout le monde. C'est quoi ceux qui peuvent dans l'accès pauvre maître Tchembe. Bah Sengi fédération Sengi et Sengi et bâche. Et Sengi tatami, net on a tatami so bolongo ka biso aller. Au besoin que ça tatami na biso. Il faut besoin que ça soit en compétition. Attends tout ça qui est éliminé. Donc ça club ani oso abi histoire te ce batu bazone yo ka histoire batu na ba mettre na bango ba gamba oui fédération zo ya moko tatami ya DSP donc na banda judo biso to ça na tatami parce que ba na facilité ça club à Mobutu mais ba na tatami privé na kata BSP hein na kata brigade spéciale principale na tatami avant tout à l'époque il ba déjà na photo tali à 84 tatami na kisasa zaite ya BSP donc tant to solo ba sport auto beni art et c'est le saka na ngote hein et ça bien ba o ba chance sport ça na ba pa mo c'est ça bien pour ça là mais ba ba ngo sport ba faut que ça ngote to au sala na lo ngote na kisasa hein oyo emanya mettre manik saloba so sala et lo ngote na kisasa na poto po ça lo ngote dans le sens sur le sport na sport parce que zamboka bata mundele ça le lo ngote na kisasa la sport cela veut dire au mérita aujourd'hui on va titre la parce que dans un poto ndé ouais dans téléphone on a poto non j'ai fait ça tu fais quoi maréchal dans un titre belé na judo dans un titre belé mais tu la Roma qui était ils avaient constaté belé mokili yebi et belé ils ont battu sous azwa na yabi ma titre na deux fois champion d'Isaïr 2 fois champion de Kinshasa lobeli si on a dans plusieurs champions d'Isaïr parce que ça m'a bon matin même la simatoro yambayo tout le monde attend ba bilembo le tour nyon le mutu ça comment moi j'ai fait ça champion mais pour ça na ba net au betana biso là to ça la compétition et tira la mémoire bato avio ça est l'euro moro marquant la vie mais tout ça dans le monde internet c'était le son monter comme danger ça les loko ba internet à garder on sauvegarder on comprend non là mais biso le to ça et tira la mito bato na ba na collègue na yo joka amuna mabele Joka wana comme na jeunesse c'était à l'époque azako na mingi ko soutenir les sportifs Joka appelle ça comme extraterrestre c'est Joka amuna mabele ya baso tangelo ba mère ba abi Joka abi po ngana mettre ya sape judo
abi mettre nzube ya tournanga au sotogare na koya kainga na se abi tala catégorie nano joka azoke mais c'est quoi la émission royoka et puis a continuer wana a citer la vie vrai nakati na notre ko entraîner bon na judo club JC na matongi abi abetanga au sotogare na koya kainga na se na catégorie na ye na koza ko pona la mukete mais na moment na ko na yede msona wasa 58 non ça 58 mais yem da ramune ndi mwana musa ko se na se ayi no lo bate parce que les TV ko salate akobi sa bi alobi po batu pe bazalaka abi asala mo sotogare na koya a étrangler kainga na se ay place na mona type wana wo abamaka ko mo extraterrestre no ye na munene na ye andimete ko sa eloko wana tala judo basab kabola ba catégorie eza bien mais au moins judo ko sala super léger bato à 59 kg ou à sala mi léger ari na peut gagner mutu à 90 kg c'est vrai mutu eza mutu a dominer par rapport à ba catégorie mais soit attirer à mutu parce que le mondial a tient en place pour ba risque ba danger peut belé est-ce que ba boxer au monde ba catégorie lourd na ba catégorie monde ba moyen ba super léger moyen mais là ba ça la sparring na te ba beta na gawe ba te ba beta na entraînement mais na compétition ba citer ba catégorie mikana même dans entraînement baza plus malin plus rapide obi lourd sera télémi ce qu'on encaissé déjà on est moro ça dégâts pour la catégorie na muké mais si ko peut na bato mikana pour leur on peut côté pour ça vitesse ça a mon ko na moi leur mo se ba déplacement ça dire ah pour muto ayebi lourd na entraînement ta mate zone nga za muto ayebi na entraînement so ka bino hotel melaye ayebi au selo parce qu'il y a message na yego ça entraînement c'est-à-dire nga déjà en entraînement na autre kuta la bato en entraînement tu na temi vient nga mettre Bobo Vandam être nga mettre Mamisa ça qui chance pas kuta na bango so na entraînement ko so na entraînement to bandi randori 2 jours me faut na nie le balé ko na vient ba moto ko sakarate si on est compliqué ma situation ba catégorie ndingona parce que c'est mon oncle on a bi azo zonga me ngana steak ku bamba banga na se bani na sa mwa boka mais là comment hotel mais la bango mon père mo ba nouvelle que ba bi petit point faut ba moto à danger non na travailler trop. Oui, moi la technique na travaille trop na après comme compliqué bon l'entraînement na travaille trop et donc c'est la bien pesi mwa boy donc on y a entraînement ba vient sur ba télémi pour vite to les garaka so ba tang ba senga o ngana moto gashi na hotel ma ngai funa télé wala mo de je me vendre nie donc on va la sara un travailleur place ma boya di place ya au sala si ko conseil ni no pesa pour na ba sportif ba so mona ke ba so manquer moi discipline mo bona kata sport état que yo ancien o ko pesa bon conseil nini na lo baila dena lo bara à chaque fois sport à lelo ezande mona sport à karaté et là quand bosso débat sur si sport à lelo ezali ba sportif tout en général discipline national sport à lelo te ne kala na ba lelo moko na sport à kala so na e na kuti ba inférieur na ngame ba élève na ngame so na bia jikan maté bon, discipline. On va manger par ordre de Shinga, donc ordre de sentir. Va terme la vie sur les gars n'ingwana. Bah le barrière. Si on a mettre un bâton, voilà c'est mon élève. Na ça une idéologie na ngamo mettre un bâton botte na gisha sa sentir no 4e dan. Hein? Mettre un bâton. Si on a un bâton, mon ba ki mo na il faut être propre. Écoutez, oya propreté faut ya on sokolongo pa na ngai. Ta oya pa na ngai wana azo nika kimono wana judo kineza kilo. Mais sportif par les lots, on limite mettre la tête qui monte avec ce qu'on a. Il y a mon gars mounaï. Vous comprenez? Ah mais qui au pesos? N'avez pas naïo. Donc discipline exacte. Alors bisonnet au ça sport. Nous avons une image. Moi les autres bah film bah japonais bah chinois. Bah maître. Kasimo on a biso tiré dans kini modèle se mettre ici en France on va mettre terre. Lui c'est mon professeur. C'est que biso to na style na biso nga Japon. Bah japonais aura maître. Moi respect wana. Moi respect wana et ça va bien parce que bango il faut que on ça le comme les locaux bah ça les locaux japonais. Bah français aujourd'hui ça on fait l'entraînement bah fais-moi entrée gauche 10, droite 10. Hein? Mais na kin biso on va entrée gauche on a tout ça en nyos na ki japonais. Hein? Quand on dit on va le faire suenage idari 10 idari 10 migi. Idari, c'est-à-dire gauche, migi, c'est droite. Tout ça en japonais. Hein? On va faire yoko ukemi. Idari, yoko ukemi, migi. Ma ukemi. Donc, tout ça, tout n'est que japonais.
en France tant aux qui ne s'entraîner mon va modifier ba côté là quoi na comme nango et on va qui nango na mot français parce que les français ils sont toujours comme ça hein je suis pas contre eux mais à logique biso ça là j'y mais ça nango ba même prise voilà mais même prise parce que c'est les japonais ba ça là et l'on a ba langue na bango ba français tant bazon un livre ba habite l'eau to bien les aboué yango na mais on peut la langue française pour ça ba longo na français aller compétition ça là les États-Unis eux que ça na mboka moko ba otanga ba mona batanga na français te bazongi kaka na Japon pour faire comprendre tout le monde la chose n'est plus bazongi yuko c'est yuko les athées ont marqué 5 points wazari donc c'est à dire voilà yango moni ba français ba molisa maka mususu ba modifier raté parce que les ba personnes action et qu'ils voulaient simba sur na français te shido ezala na japonais mais l'entraînement mona bango ya moko ba blo mususu bazoki na ba français banina non pour na biso ba o ba sara shido na kin basala ngona ndenge vrai po ba osala ngona ndenge ya japonais ezaka ka ba manquement ba matériel hein ndenge zali basala ngona ndenge bien donc voilà quoi c'est bon c'est bien na la sengo ka moi suka moi à la fin pour toute cette émission na biso ni le rôle ba et là on a rôle ba sport tout ça la discipline ba o basala sport na poto basala sport na bango donc on va maître Kamango champion Kamango ouais le on va Albert Dadi Bilkis ouais baza moi belé maître Pagui ouais Pagui baza vraiment moi belé sans oublier moi Ananga aussi il est champion la Reims Brady Mungombe hein donc avant merci mingi na maman nae Irsil Mongalima, Mireille, Mapa aussi, Bamoto va soutenir Kaka. D'abord, fan surtout, on va soutenir un maître Nzoube et maréchal comme espérance. Et ça, Bamoto Belé, Bakarine, maître Ichipé Mandiango, maître Mandiango aussi, le sac Belé pour la haie. Papa chéri, j'ai même piano. Jamais. Maréchal. Yeah, ala to moto malamu. Ninga yalba moto pamba, mais nga chaka moto malamu. Mais to kinega idéologie wana toujours. Il y a les vrais faux et les faux vrais. Les faux vrais. Simba yango. Donc on comprend, tant on a ça bêtise non bio, il y a des faux vrais. Il y a des faux vrais, donc c'est-à-dire des faux, mais comme les hommes ça en réalité, bon on est vrai. Tout le monde est vrai. Voilà, faut comprendre. Maréchal peut créer le qu'on a. Donc dans total ça va sportif, faut éviter il y a des faux vrais, il y a place à Zali. C'est comme ça il y a des vrais. Aux appels un bleu, il y a un sportif vrai quoi. Voilà, un sportif faut se préserver hein. Toujours. Vous comprenez? Donc sport, surtout arbre judo c'est discipline. Il y a saranate. Tant na binga sali ma basalo belé. Na tangela gioti. Si. Na sali ma tamole belé pa Kalomo qui maître Zamo, maître Steve na boxe, master na pa tchenga na compétition Mimi, Kachama. C'est comme ça sport. Ndito na ba grand maître musu ya karaté. Aya rosa judo pa nanga, na ba kachia ba sala judo pa nanga et ba sala belé. Et ça, tout cas, c'est complété quoi. Pour la Elo Lingi. Voilà. Et ça, vraiment bien quoi. Et ça, bien mingi. La PC Abido, Samba. Abido. Abido va vraiment être judo. Na Baxter, on peut la D+. Mais dans le va sportif d'abord, il faut. Et mon hier, moi, c'est là, moi bien. Mouta Baxter, D+, na vie, faut le bara. Na sportif. Ingratitude des autres. Tant qu'on a Abi. Maître Guy Loutete, à la supérieure dans la menace, moi et l'Europe là, on comprend. Donc là, on dit déjà, bon, nous avons habité dans Ndimagi. Si on a compris plus que même par rapport à Bango. Parce que d'ailleurs, on a Bango avant. On a Bango déjà avant, alors, les sportifs, les lots, les lignes, surtout les bisous, tout ça, les sportifs, et belé. Et belé, les grandes émissions, mon époque, on a autant de sources, mais mon qui doit constater, et ça parcours. Mon qui a tout beau, il ingratitude non ndongi yo zo wonga ndeba wonga nayo si mais ça paraît comme biso et bongi lelo ni nakoba lokola nani nakoba lokola Mireille kiwa na Gabon tuna ngai
atuna ngai Maître Nzube mutu mo alobi osila non abi wapele pas silate yo nga no refusons matika la ka wa so no binga na sila mais mutu wana yo ben nga na sila mais il faut tunela nga pe mutu na we excuser nga pour la parole papa na bango azalaka nani tant so papa na bango azali le côté donc nga kuta zo reconnaître quand même na sila donc azalaki quelqu'un quelque part donc réponse à les gars bon mais mutu atuna bon il faut tunela papa na yo be ma yaya na yazaki nani donc ou bien yemoko donc azalaki le côté donc azo reconnaître na sila et ça bien tant azo reconnaître na sila mais tant chaque fois moi je m'appelle Maréchal. Qui m'en va mettre Bazali famille nanga ya sport mais il faut ça revivre le roi Mokonzi voilà Mokonzi il faut revivre le roi Mokonzi hein maître Bobo Bambote Belé Bobo Vandam aussi na Lyon hein Famba Bambote Belé Ogi Boyaka Fabien Mafuta Masuwa Bambote Nangwana Sato maître Sato na Kishasa Assalam na yo Maître Fabien Koutama, ba grand judoka. Na pesi bango nyoso basela onera judo na mboka na bankoi koi. Ba ona obosa bo comprendre boleke bele bankoi koi. Ba maître Abouda Kiamongana. Maître Jean-Claude, c'est mon vieux. Masikini. Maître Kalawa, Washoda. Nangirengire batuka bajira ba ebele maître dans un combat japonais hein? Ah laisse tomber ba ebele Titi Yamashita nakati États-Unis bon maître Pachito jambe ezalaki ya lokolo ezalaki wana bato basala bakombo ya bien te kali otangana ozomona lokolo ezalaki wana omoni il faut qu'on ndimaka dadi bakoyi ne pe gauche il faut qu'on ndimaka gauche ko maintenant nga dadi gauche azalaka na souci na vie il faut gagner fe na Nzube mais ko na yeni amekila baganya nga te oleka te aleka ite baleka te parce que bango le ba oya ezalaki il faut na arriver il faut na gagner ka vieux il faut na gagner na zaka na tina otanga te na gagner wa jitoka nini il faut ndiko tuna bato bango nde bakabiso aganya bana non aganya boy parce que ça dans le sport nga pe na perdre ba combat so na bunda plus de plusieurs combats na koloba de fait na ngeo ka 5 te mais c'est bon et ça le rôle soki uta kino soki wapi oyeka bochanga kasika babunga yo po mona que babeta ka yote donc oyeka ka nengo na oka bachenga yi ozino pe chance dem so gagner mais ko gagner ngo na ba difficulté ko gagner ngo ya gagner boye parce que déjà mutu ko nga so na continue bunda ba ebi ye beta ipon ayo aussi saté basi ba yo ayo beta ipon si kota no ayo bunda mukolo wana ndena ba changa na beta ipon tena comme na suka yebisa maître jika opesa nga avantage ata to solana bien ba maître day opesa nga avantage et non ayebite Nzube ya osala biso plaisir mais comment comme na minute na suka de ba opesa avantage pour ngata no ya obunda na bita na kecha ipon na tina si saba et où mais la coup ba minutes wana obito okena na suka te ngana yena cha ipon Shido ko sala à peu près combien de minutes à l'époque Shido bunda mara ya 3 minutes zalaka après Chanza et comment à 5 minutes 5 minutes surtout na ba individuel na 5 minutes on soki mutu azo gagner mo ko poussa mo comme na 7 minutes ndenge ya mo pe comment bunda na France ça yo majorité za ko beta kana tangu na yango wana on ngute na zo linga uti mo mutoko na ba wa 1 minute ko ka déjà tangu na yo déjà to travailler mutu wana petit na rappelanga maître robot comme pasteur robot a peu garde corps ya papa Yemba leki ya pauvre maître Fuga leki ya maître Titi Yamashita robot a rappelanga bilongo abi ya benanga ya nani ya na lutu ya bablo wa Yemba na so yebeti ya apana Nzube dingalima champion des champions frappeur des frappeurs maître qui a frappé 2 500 000 judoka et ça le hymne national nanga c'est au petit rappeler nga mon na téléphone ça rappeler nga bino ya phénomène hein ya vivant makamu pour na makamu nanga moko boye ba prière nanga moko boye nazo club nanga tuka na yebite bano na format balinga pa nanga ba yebi nazo na bloko nanga moko boye au ça hymne national ya judo au mona mutoye moko avant il faut to pesa honneur ya club nanga to pesa honneur ya art salaka mutu faut yemba to sakana jido to sakana jido bilenge makasi yako botama jido
ezali mai ya nzube nzube jido ezali moi ya nzube moko mibale jido ezali nini moi mai makila motema ya nzube ezali nini komeka piko pe molende donc voilà hymne national là yo il faut que non masse ya bato baemba makambo wana donc ba jouer à rugby on a yebité ba sentiment nanga na sala ba jido ko ba bima pananga pour ba toi type on a zaka créateur bon ok même na mbango boya royela bino wa musu boye yo donc mais le jido makambo les a sauté hein je ne sais pas donc banda yo tika na yebité bato ça jido na yebité soki jido ya biso avant oui à lelo parce que jido la biso ndito comme ça jido la place nango pour na autant à ce période na biso to kuta ba ve na biso ba maître Jika ba maître Mamisa ba maître King ba maître Bobo Vandam ba maître Shora lisasi na vous avez ba leader pa jido maître Shora ba maître Masaki di Shiro ba vie nga Pamelo Fumu ba maître Mbiye ba maître Richard Nyangwile hein donc ba jido wana et ça là après foot jido est sa stade au moins arbitre ça il faut pas ba chombeli ba l'arbitre là maître Jika ba ministère Munduki muta sauté mira imka poso mona mais ça dégâts jido mona yaki dégâts ko saka na tête so dégâts bokende combat jido bokende ne match bimi tant so mona ba to soutenir ko ba famille mo leka ba André Kimbuta ba yeko soutenir parce que avant de loba comme na gouvernement ouais donc ba ça soutenir parce que ma monnaie ça des dégâts vous comprenez donc na pesi mbote mingi na famille nanga famille Mungombe na Kisasa grande sœur privée sœur Odette ba mbote belé na ba nanga nyoso na ba oya ngape ya kati ba oya ya kati comme grand prêtre grande dame Maman Brandi Rosette Witmazala ouais na pesi mbote na Mireille Mampa na bandeli susu Mireille Kiwa Karine na Kisasa mbote belé Fifi mbote belé bino tout ba mbote na bino ebele na bossa été Fifi fille des problèmes Fifi ngate Fifi na Angleterre problème non problème la batute hein problème n'est na nzube mais na sanga fort yemoko Sylvie na Liège ba mbote belé wana associé wana association moko très compliqué ba o nyoso to za bino na kati ya Facebook bozayanga maître nzube aza pona bino surtout ba sinyo sa mokili na ya bino hein c'est bien voilà bon les kamba photo baso le belang pe mingi hein ya les kamba photo à Saint-Valentin ah tout le monde les photos moi Saint-Valentin maître nzube est-ce que Saint-Valentin au motif de Saint-Valentin aux ande wana hein mais quoi personne balandia pendant ça moi comment c'est la rapport comment le bama c'est grave ça hein photo moko mettre nzuba publier to éviter ceux qui Saint-Valentin aux ala motif de wana maître champion oui maréchal yo moko expliquer na balandi ba pourquoi ça kango ezani l'axi nini Nikita moi si ya solo na États-Unis oyoki makambo oyo mutambu te Mireille Gloria oyo mutambu benini botuna ape makambo mingi babimisi yango balobi champion na Facebook na ye kaka basi na basi siko to moni ambaloyo Saint-Valentin de Nicole Utadilia Nicole Nangola Maréchal Saint-Valentin wa toto yeba Saint-Valentin wana ya motindo nini expliquer na balandiko Espérant santu yoka makambo zotanga kaka ba Espérance santu to yeki Espérance parce que bango tibatu na makambo yango fo na zotangila bango po yoka batu okundeli na place mtima bango le baka bango nyoso batanga ba Espérance batanga makambo ba Aminata de moi Amuzai omoninga quand on dit maréchal nanga basi trop bango babota biso ya to mona ba photo belé bango babota biso bango balela biso bango basa tout bango balambela biso mais comme on est toujours les Africains les Congolais il y a des gens qui pensent que je sors avec tout le monde tant on les garantia na pano mona mundela sali publicité na e asim biscuit za mutakala mutabate bolongo lango eloko tu comprends siko photo wana
photo wana eza ambiance assez Valentin eza ambiance assez Valentin mais photo wana nde tokalanga ya photo oyo bato mosusu balukaka mbongo na bona nzela boye soko biso sikoyo tolukaka mbongo na ba image mosusu ezalaka na mosusu ate ekendaka nango na bamboka mosusu mpo bato basala yango balivre est ce que fo nayebisa mokili oyebisa mokili te mais donc peuple congolais ba image wana ya monaki wana asepela nango te peuple congolais asepela nango te parce que eza ye te mais soki noyedi mpe coopération na bi coopération babisala boye ozoliaka na pesa exemple ozolia mwa 10 000 yebisanga na nango boya moto aboya eza te mais sikoyo na motindo wana ezalaki ni parce que toa mutakala te bamutakala te mais sikoyo na position wana bo balivre mosusu tozwaka awa livre mo ozotelaka te mwana mwasi mo apesi boye oyo apesi mafanya nsima balivre est ce que balivre oyebaka mboka eutaka mboka ni eutaka oyeba moto asalaka maréchal photo wana ya photo montre suspect photo wana epuis mwana mwasi wana azwi kaka bobele monoko na elongi na ye nde apose mpenza na parce que aza mwasi ya bien omoni te mafanya na ye aza bien décoré aza mwasi ya bien ya solo wana apesa ye bango examen oyo balingi baloba donc réponse okopesa na bapeuple congolais yango wana aza ne mwasi ya bien parce que ayebi me mokolo aliaka mbongo bien oh na ndenge asalaki système aliaka mbongo bien non tozalaka bamanager na biso te makambo wana bao balingi barejoindre biso na association na biso baye kaka mais balukaka kotuna te mpo oyeba makambo wana il faut kota na association so okoti na association oyeba makambo wana pourkoi elekaka bongo so okoti te bozalaka bongo botikala bongo peuple congolais maréchal nzuba apesi réponse mpo na photo wana alobi soki olingi oyeba ntina ya photo wana kotaka na association nde okoyeba eza kotaka mpona photo te bafoto ebele mais oyo nde esuspecte bato mwa mingi eza nde photo oyo tomoni ke mama apesi mwa nsima maréchal atelemi boyebaka système tokolobango mpe na ndenge mabe te mais bo comprendre basi ya mayele lokola bananas celeste na kati ya roni nana celeste na kati ya roni asepele nango nanas celeste na kati ya roni asepele la position nayebi to so yebi photo wana nana celeste ya na grâce leki ya bato ya mari yaya mpe ya mari pardon mais ya mari leki ya mari baza toujours famille voilà donc na entourage na nga nayebi nanga toujours dina dynastique dina dynastique merci mona oyo tobayaki na fête abona nde na bino fête sa mwana 10e anniversaire ya Bondi c'est ma fille bien aimée mbote na ba Angèle mbote na Blanche oyo tu baparticipaki vraiment na salle oyo tozalaki mpona anniversaire ya mwana na ngai vraiment merci mingi bazozo tout le monde oyo bayedaki biso mpe na mosala vie na ngai Gina wa Gina vraiment grand musicien présence de ça qui vient toi on a rendez-vous sur na salle tozaki mais deuxième salle na sima le 28 mai ouais aux alani et aux ala moi on a passé première communion là voilà donc voilà donc mbote calendrier na bi na tout le monde surtout ba meilleur ami na biso bazaka pas tout l'extra ngonga ils ont na kata Facebook dans la messager place mon abi makamba suspect bino tout na lingi bino mingi nalingi bino mingi oyo balobi kipe mingi ya yo kuna toyaki na soki oyepo po omoni bato mosusu bayaka na aye po akritike afinga mutu ngai namona nyonso na mokili eza normal soki kofinga na mpe ezalaki te moyebi tozala makambo wana ya te ifo tondimaka nyonso mosusu aye na ye kofinga mosusu aye ne kotia commentaire ya bien napesi bino conseil nazoyebisa bino bato tu tozalaka na bolelaka na bino te bondima nyonso po so biloko na eza te elengi mpe ambiance na eza te tala tobandaki eloko wana bato boni lelo tokoma combien donc yeba te longo na bana bokola sika bazokota kaka alors soki moto amoni ya kofinga na ye kaka ye mais soki neti biso tofingaka na biso te parce que ntango yo ozocalcule pour mabe na ngai est ce que ngai na kotiela yo ngai na kocalcule yo non c'est à dire c'est pour cela que je dis moi je m'appelle Maréchal quand je dis je m'appelle Maréchal et toi point d'interrogation alors toi-même il faut le dire votre nom merci Maréchal to succès mission na biso en tout cas na sepeli miko ya mbona plata pendant sango ya Congo au clairci biso na nyonso ozaki nango na motema olobi tutuni o makamba photo opesi réponse nango ambara kuziama mutazo rendre yo bobo danger yaza très danger ambara kuziama na kati ya ndako ya papa Aaron mitoga na bungite Gode Kimani nazali le coach nazali bientôt na yo wana Gode yo za danser en tout cas yo a danser Machuda na Château Rouge salon Facebook bino nyonso Z Makiaji puis vieille akati propriétaire privé à Liboulouman Zengele lui-même le patron na pesi bino nyonso mbote vient nga André
hein basango mituka koma ki bonive timba bien ngai donc biso na bino à suivre. Merci. La émission chez maîtresse Mongita. Maîtresse Mongita kubanga teto osala yo za muta domaine olanda lika moko moko zo mielo na yo toyaki na monda munene devant ye moko azaliawa Edino Panza Sangwa Congo na moni match ngeza bien. Merci maître Nzoube Maréchal Nzoube na sepeli ko yamba na plateau na biso lelo. En tout cas na bien que émission Rolandama na tous les judokas, tous les sportifs il y a monde entier. Oui. Et puis mutna mutu a rejoint par nae. Mutu nyo sa rejoint par nae le la champion à Toulouse. Ah non, champion à Toulouse. Pour nga na mona ayo champion. Chaka Zulu Binonde. Hein? Toulouse, ils ont maboko na bino. Et pas ba Mamounette na Papounette. Danger, champion Tingi na Toulouse. Chaka Zulu. Je vous salue. Bibi, Jeanne, dans mon toba. Tu sais quoi? J'ai rien dit, point d'interrogation. À suivre. Merci. Na sepeli penza ko yambayo lelo en tout cas ça linga plaisir mingi. Na bien que balukaka mingi ba yambayo bazoka opportunité on a été mais on peut si opportunité na Panza Sango ya Congo. En tout cas na remercier au penza mingi maître champion maréchal na makomoso oyo na ko pesa yo na pesi yango. En tout cas mbala simatoro yambo supo na deuxième version ya masolo kaka. Na lo wa mona nzambe. Nde balobaka. Ozakara et puis benga nyeso komo nyeso lokumu ya komo na ondima. Neti ngai bato ba benga ngai maître Nzube. Makonga Bibotu Dikubako Bakake Biswa Nzambe Lito ya Nzoko Mota Mokili Monument vivant extraterrestre Jidoka Nzamba Kumisaka. Mais yo mogaka viens dans la Bible wana ebi. Merci. Viens dans la Bible wana ebi. Ayebi ba mna oloba na kin sono ba 92 na Kishasa yaki akwa ba komunyo so wana les mabe ayebi ma mna lobi ayebi wana mna vraiment Mota Mokili quoi ta ba komunyo so yapona nga ba komunyo so lo kumwe kumisaka mutede yapona nga po na sala makambo esing na sala. Voilà. Merci. Champion ayaki wa tosololi makambo ya judo alobi makambo ya judo tosololi makambo ya photo alobi makambo ya photo. Alors moninga nyonso azwa par na ye na makambo to solola wa na sisi émission na ngana opesa mbote na bayini so balinga nga mingi o balanda système so Panza Sango Congo na mona ambara kuzia masobo mona nga kitoko boye na ba télévision na bino eza ambara kuzia mande mutasali musala oyo na salon Aaron Mitoga chez Plamedi Coiffure chez Aaron Mitoga na ba eza toza wana gare de l'Est Château d'Eau 93 Faubourg Saint-Martin place basali Edino kitoko boye na mutu. Alors mbote mingi na mama Irene Bengazi, mbote mingi na président Willy Kalume, nazomona Roger Mabwidi RM Business, nazomona MK Muswahili na Draveil, mama na Parmoni Benji et Chelsea, nakomona mama Irene Bengazi, Jeje Ntoto, Yolande Matondo, Karine Yanga, Karine Ndinga, Diki Bamana, Maître Doudou Mama, pe champion de Savini, balobi Ligue des Champions ezandeyo. Nakomona Diki Bamana, nakomona Mea Mvwama, nakomona Eric Mukena, papa ndenge zala kaka na omona boza ebele rigen de olo. En tout cas mingi akolobeza na ngote na tiki bino bo vanda kimia na banda kuna bino bolanda émission na motema moko tuyambaki Maréchal Nzube amon aza mutu amona na rare na masolo. Maréchal Nzube apeso ba mbote Carmen Dombasi, Magui la balançoire, Laurette Moupala la tigresse, Chantal Bola sapin de Noël, Étoile d'amour na Bordeaux, Dorothée Mafuta, Joline Samba, Dadine l'angolaise, Bibiana Strela, Mama Pauline apé na Bordeaux, nazo bébé maman la Keren de la part de Maître Nzube, apeso bambo tende za la kaka. So bon, ciao à la prochaine. Panza Sango Bilili. Balobi Panza Sango Congo merci. Donc Sango fait Panza na kaka. Sango za tout fêter. Sango ya yemoko papa y Panza. Panza Sango Bilili. Une image, la kisa image Panza Sango ya Congo. Soki omonani na Sango Congo te oyebani te. De fois il y a na Panza Sango ya Congo.
solola basolola mpo sango na yo epanzana. Panza sango bilili. Panza sango ya Congo biso tutolanda site wana grand site ya masolo mpona koyoka banouvelle mpona kozwa information. Panza sango ya Congo edino image kitoko. Panza sango bilili. Ça c'est Joe Tribiani. C'est ça. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. On faut que tu n'as pas souci. On peut savoir nos réponses. Faut que nous cabaye, bayebi, batal la classe. Oh bayebi na ngoka atema. Ya nsepolo, aya zinjwaka, ba boka twaka, nzimwaka. Uele. Yekola kolo. 3W. Panza sango ya Congo. Ya biso mogo. Et dino image la pointe toujours. Et Simba. Bobile na le fait du retour du monde. Na le. Panza sango bilili. Panza sango ya Congo bomonde na ko pesela ngo. To panza sango ya Congo edi image soumet. Panza sango bilili. Nakangi sizo na bo. Bolingo ya gato vanda na boye. Panza sango ya Congo sango panza na edino photo image MJ30 panza na kati boss. Panza sango ya Edino image. Panza sango dans le lobby basiti mususu vraiment beaucoup kangana bino yekola kolo ba vérité Panza sango ya Congo image ya Bozaki à Kozela, Rebino Sango Malamu, plus besoin de vous tracasser, plus besoin d'aller de gauche à droite, plus besoin de vous prendre la tête sur internet. Site Kakamoko, lisolo Kakamoko, donc Naeli Bino Masolo ya Sika, site ya Sika, Makambotu ya Sika. Et ça Kaka site Moko, bo panzana lisusu te, bo kende gauche droite te, bo tracasser te, balandi, ba internet nyonso. Site yango eza www.panzasangoyakongo.net www.panzasangoyakongo.net bo palanganya lisusu te bo se tracasser te site na bino yango wana. Edino photo image na Paris. Edino photo image na Paris. Edino photo image Sarah Edino image Maison Race de cœur Ambara Kouziama. Alors olingo sa ba mariage na yo, ba anniversaire, ba retrait de deuil. Edino image tour du monde. Makanga kata kwa kandala la kati ya Paris. Olingi bilili ya soin. Olingi masolo ya kitoko na Paris. Équipe ya rapé moko. Edino image. Ah! Lamba ba bilili batu